Ah ouais, kaké petit. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon banaman des fois pembe. Bigé Masuki. Andy Chou, Nassi Tessaron. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Habit du public. Et cela dama. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Habit du public. Et ce calement. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Habit du public. Et cela dama. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Habit du public. Kunaga naza kuye biso, kunaga kilema chukineko, kuchala na biso, avi de public, kunaga ko kilema chukinde, parce que l'onde ko izane fe, parce que l'onde ko toko sepela, yo mo coupe o yo binenga avi de public, e binga kya, ba mi si se ba comédien, de ko komo, avi de public, Didier Masuki, avi de public. Didier Masuki, avec du pipi. Didier Masuki, avec du pipi. Bonjour, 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 bonsoir, bankana nangai partout bon à tous les cinq continents. Ya bino migo na lingi bino mingi na pesi bino mbote na ko tila bino audio moko boyo kalikambu ya somo bana mama olangi bazwa ko sala tango ta isa bino eglise ona za bondo ke za science occulte za ndemo na buda za ndemo na Marie Carrie botia ka termina rose croix boyo ka makambu ya somo mwana yo mwana o ya mama olangi ya mwasi komo na asta abali mobali ya batu na Afrique du Sud mwana mwasi wana ba mobali ya bali ye kutimie Aza escro akota ki médecin aza médecin te kwa koti mosko na tala kana banki ba nyongo mam ba botine mwana moko mwana comme sko na 7 ans batali 8 ans na mariage na bango sikoyo mwana mama olangi na kotula na ye azo a mai kalambai ma e azo anani Moïse mbie mabe azo anani nek masikatenda mabe ye mutabomela ne sa ne masikatenda libala na mwasi na ye azo anani nani batu balobina batu ba politicien baza na kati mwana wana asta wana o azoko o batrini yende mwasi azoko ko kamba eglise na bango foto na otinde la bino ya na ye ya mobali bondo ki mama olangi banana tata olangi baki na bakisi botika nanu to botika nanu ba langage ba miwe ba sud miwe wana kongole lamu kato lamu to mbate la Congo. Même président ni pasteur o ya pamboli li mariage on azali pasteur ya président de République on s'en fout pasteur on azali ndeko mama olangi et talibiso te makamba kozana na makambo makambo ni te me kongo peuple kongo il faut fungola miso miso a na Belgique même iro asali mabeto tele melaka bango mwana ana asta wana azi mobali ya batu pe azo kende Afrique du Sud asali alobi asali inane 6 mois bandeko yo so mwana mwoso sala 6 mois na mo inane 6 mois na fiançaye me mobali wana bimaka na ndako na ye na mwasi na ye na bana yo ye bakate mama pasteur eloko telemeli biso likambo po mama olangi alingaka te wo bala mobali yo azali marié mama olangi alingaka te mwana mwasi yo azali na nobala te obota te bana mobali yo azali divorce mama olangi akaliseli bato ebele mabala bato mi bafuna pa mama olangi tile basamele pa mama olangi tile lo babala te babota te bakomna ba 60 50 po babanga ko bala mibali yo baza ba marié ou bien ba o ba divorce mwana na yena na bota te abala tata na 36 ans alalali na ba Moïse mbi alalali na ba Neema sikatenda alalali na mibali ebele na ba politiciens toyebi me akomi na suka lokwa ba ndeko nyo sutu ba bali ka ko mibali ya batu bana mama olangi jamais mutu mwana moko zana libala normal azimo bali na ebe mwasi na ye kaka oya bali mobali ya mutu oya bali mobali ya mutu me bango ba ba champion ko pikisa batu ba mabala mwa ba ba sana na biso ba kongole kana ki ndoki na biso ba kongole tika tika kola bate bomba sekele ba ke kokuta na ba sud africain a ke ko fa ina motion na 8 ans a kosa ki aza docteur a pa mo sa mwana ya mama olangi aza docteur te mo si na ya za banque mo sa mo sa fri ya si ya za sud africain ba boti mwana balali na mwasi le 20 et le 20 de mobala ke kobala le 20 de mobala ke kishasa papa na ngazo bela ndo ke kobala mwana mama olangi et puis mwana mama olangi tine le ba Rolex ba kado na ndaku ya libala mama mariage ya bongo boke na kondimango même na politicien o la sambe la kate to kondimango te to kondimango ka na president na mamuta sambe la ka to kotele mela so to kosala 4 mois 6 mois 2 ans ya ba kom ya ba emission to kosala
tozo mwana mobali wana déjà moi ça fait d'ici d'abia zana besoin de l'insulter pas zandoki mais atikali mwana moi sona ba nyongo ebele. Imagine, bande ko to fo ina pote a so rozi crédit na kati ya couple, fo mon lo bata bo carbone bo futa ngo bino nyonso. Yo so ki ba crédit na mituka, yo so ki ba crédit na ya bambongo. A zi bambongo a mo so lo ko mo sa sa banque a defi bambongo papa na nga zo bela, juste bambongo musu ya likang musu ya Zimbabwe ni mama 50 ans, ye mo bala biasa na 40 ans. A pesi a defi bambongo a ba po Alex a mona mama la nkaza na bozui po a kene na mariage, po a ebi ki a ko récupérer. Un gigolo tout à fait. Il y a peut-être un homme qui a été abouté. Il y a un homme qui est Yves. Azalinganga, il y a un homme qui est pour attaquer. Azamu pende garçon, Ervin. Pour attaquer. Azora, basibal, comme un rabazoba naïe. Moi, ma maman, là, il y a un côté, il y a un gaku, il y a un zoba, bino batoba, zoba, ba congolais, banamo qui les banda. Oye, bite, que nanda, kuna yo, kota, tchama bolo, mosambe, lanzambe, nzamba, kosunga yo. Bino kaka, pasteur, oye, maman, pasteur, yango, comme bazoba, congolais. Mwana mwasi wana andimi ko sala mariage ya 200 000 mbonga mabonza ba peuple congolais zo mona passe bango bazimbo mwana ba sisi pona bango na basi na bango ba parents ba kufi e komi ba mbongo na bango fete ya 200 000 même là mwana mobutu bala fa to mona bongo te vraiment oh makambuni to zo mono yo. Oh ma kambuni tozo mono yo na mbonga banzimia ba pauvre. Oh ma zo mona pasi mamo langi ya yibi na papa langi ba yibi yibi ba mbongo. Bana bango soko bako mosa lango ya live. Oh bango ba pekisa ki batu. Yango lelo bango ba paran. Bako mi bana na bango bako mi kosala yango. Ezali pasi. Ezali kindoki kongolais. Kongolais peple. Mobi mana eglise wana bozo kabela bana wana ba mbongo. Nazote la bino audio baken basali mariage moi si azala ki le 22 novembre na 22 novembre na moi sine balali balamuki ona ke Congo po papa nanga zo bela defi bambongo ndoka ke sala mariage sur le 26 samedi passé moi si azasi d'Afrique kota makam na biso ta bi français ta bi lingala te vazi na ende muta kota ko la musaye moi sala muki biso bite biso to ba mama to ko ni mama kambo to mobiliser il faut makambo esi mi bali bozo nyoko la biso na biso bas na bina bikolo to me sa na comme tina étranger ba si d'Afrique ba zakal kam ke ba télé mili kam ke ba bomi batu bolingi ba pepe musu ba kufoka li ko na bino to zo sala mission et puis na ndenge wana po mwana mama olangi wana baza tena calme. Aza ko tia ma photo, na venu de Nos, ma zana Turquie, ba keni ni va, on dit voyage de quoi? De ligne de miel. Ba kena ligne de miel, ya kena tiki, azo sona nabiso ba peple, oto pesa bango lolo, wako mabanda, bota ma liaka mbonga mabondi, ati lelo. Boyo ka yaya na yaya ndoki, wate mutu mneno kanisa balon, o ba fumi, sarabana mike, ba sarana nango ba toboga. Aya sala pa banda ko manipile subino ba zo ba si fiem si, ke leki na yana na sala lisumu te leki na yaka sala lisumu muta moto ni mobali ya batu mobali ngata bazonga ina mosti me afuta banyongo obali libala mobali muto arraché ye mosi na lalina mobali na butu basali ba rapport sexuel lobi na tonga ke mobali sali mariage mosi ni akondi mango soki aboya ki mobali fraba na boyi na ngaya bimisa biloko na ye ba preuve na ba mituka ba ye ko tombola na ba preuve na ba ndaku na ba kaleso tout njoka ngaza pe mobali ya ndumba sana ye grand gigolo bien ya zalinga ngasela ke bakis pota kaka basi mosi musupe ya mundele babia sana alimani aso benga sun emission o ya modeli nini ya peuple ba mibali ba biso botika makamba soni ko ba pasteur ba manipela kamilo ngala ke neglise ba mola na bandili moma wala Yesu ba Yesu akufa kya sekwa kite ya na ya mobali yo lekin emission dimanche aba na ko manipuler nane Yesu ba Yesu kutu ba finga ye Yesu nana sala ni somute eh bobo ya biso te boki ma neglise te pona bato na mobali ya mutu na kati ya ndako o bakaboyi na mosina nute basala mariage na bango afri d'ici ni kuna mariage ya leta e mariage ya kotimie yo ye awa na Congo zi mobala muto wa rachel ibala wana bokofanda ona imete toko deranje bino ta deza bandoki omoni siko ba parana na bino basala ki musala ba kimi siko ki ndoki bane mone ne pa ya bana boze na tira bino ndenge ye na bango aza ko manipile bato na yon e pa mari lor mwaka ye na bango na eglise a te ya ki vendredi dimanche azo manipile ba peple ke mobali wana akosa za metsa za metsa te matsa bono hôpital ne pa boma bato ne ba boma mwasa mwasa matu sa mwen hôpital na bango ye mwa pe mwasa mwa biata ne pi vre akomone pe ya medsen te na fri di sit mobali wana azali muto ya stagi ya kaka si si de si si akosi mwasi ya zana medsen pso bo tali mariage wana bo tali ngobino bana kongo bo ebi mariage wana lo lendo mobali wana za medsen te ba sekele nyo se bimi
Non, c'est la bino audio pour battre basan dans ba unité te bo landa bo yeba. Bo yo kamate ya o oh, ya na ya te ipo manipuler bino. Ba kende ko somo bo lende ko uta tiki a mata sou li kolo a cher banda kote. Eh hey, o oh, pepe nini zo ba mo enzambe. Bo yo kabino moko na tseli bino. Ya na ende nga zote na leki na ya vi mo bali ya mutu yo sali divorce te. Bo yo ka. Yoka Bondoki. Yoka n'a donc mini pas manipulé par peuple. Amen. Alléluia. Amen. Non, papa, maman. Nous sommes une famille. Yanguaku. Ton problème. Ndoki. C'est mon problème. Ndoki, Congolais, n'est-ce pas de quoi wap? Oh, bonjour, bon, ma bise, on a pas poison. C'est ton problème. Non, les camnabis sont tes, hein, Doki. Les camnabis sont. Yanguaku. Yamon à ma bonza. C'est ton problème. Non, Doki. Tcho. Azo kote la lèque, n'a jamais mal à moutillot, pasteur. Ils sont tentés. Maman a bien à bon moment, ma balle à battre belé. Banan, le roi, va faire pour la maman au lag. Tu n'importe quoi. À notre époque, c'était pas comme ça. T'as la kindo qui a vu ça, oh. Sont disposés à voir la pornographie. Mais nous, à notre époque, ce n'était pas possible. Ndoki. Enseigne. Enseigne la chose. Pour la qu'il se garde les ténèbres. Alléluia. Amen. Conseillons-le. Ndolia wapi na mobali ya mutu atiki banyongo na fiki disidi. Quel conseil? Leki na ya ibi mobali ya batatiki banyongo a divorce te bango bazi mobali wana bana ba conseil matika bango ba vanda. Mo si ona kosuka wapi na banyongo za na bango. Yoka ki ndoki ya visa na Kongo bimi. Et pas ba pasteur encore. Mama na ona mona te banda mama na nga bota nga yo. O mboka modele nini yo Kongo. Que le Seigneur bénisse. Quel courage! Nous allons adorer Jésus, notre lumière. Yanguaku, Yesu na bina kufa. Oh, bisu Yesu na bomoi. Yesu na bango akufa. Yaya na ya zote ya sobo lingi ya ngobo kote pa Marie Laure Mwaka. Bola ndango atiango sikoyo. Eya nini media aligne hein, Marie Laure Mwaka. Media aligne beta kuno kokoto landango kaka tiango sikoyo. Papa ngoso ki pa teya ki banda dimanche. Bota la bondo ki na batata mususu wabi ya za depite ya kamere. Sonye zate kamera longoli ya na pota kumbye na Kongo. Aza ko finga mwasu ya sud africain. Me ye mro na pota iba sala kate garso ango iba biso ki Eric mwana mye. Il y a ceux qui ont mis en guirigir, ceux qui ont ni, il y a ma tête, ceux qui ont wa bien ma tête. À ça la caté caméra, il n'y a le rota bango wa wa bate makana bakwa wa. À combien qu'on a pas marqué nos combos, ma bataille dépasse. À télégrane caméra na boloko, à au côté la moine à maman au langi. Bah toi t'as les gars bateau bah ça la télé côté. Bah juste à quand assis ma bateau. Hein? Bon là d'abord pas marié là en moaka, bon mona qui indoque sur les canaux Congo. T'as oublié que tu as dénoncé Nyon surtout. Tomboi ane o etoko ta mona buzoba. Exaucé? Tomboi ane o etoko ta mona buzoba. Non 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 toko tele melelo ko nyoso tu ya mabe. Tozali wana pona état de droit. Toye ba ko tonga mboka bolingo bolingo ndeko no kongole ya wapi? O bino bo sa mangacha 200,000 peuple kongole zo soufri. Hein? Ce n'importe quoi. Bola nda tato ya ndoki o yaya ya asta wana mwana mama olangi ya mobali ya za pasteur. Alobi, tope sa leki ne chance. Asta chance. Ndenge ya zui mobali na ye, ba vanda, ba bota, ba sa la famille. Ape mobali ya ba na kote ya neglizi, pe docteur na hôpital na bango. Yoka bondoki, mwana mwasu ya zonde la nafrik di sidi. Alele li bolingo, tepo mobali soka boi ya boi na ye. Alele li ndeba nyongo mobali ya tikeli ye. Afuta mbongo wana akende ba divorce et puis akoma libre abala asta. Soko yo moto na nzambe, ozo moto la mobali moninga, ba divorce te, mobali aye, aye mbala mwa wakwa balali na mwasi na butu, mai wana tika laki ndambu yo yako kota su ya pokwa. Eske salaka? Po afri di sili na Kongo, eza nanka ba kelke mi, yana mwa ba 3h, 4h, eza mingite. Soko mobali na butu, ala laki na mwasi na vei ya butu. Atiki mwa mamai ndambu na nzoto, na ndenge tika laka na nzoto, zo tanga tanga. Ale yesu ko asa yesu na butu, suswa bakisi suswa mai mususu.
Nanjoto ya carboni siko yo trois liaisons ya mwasi ya ndaku ya fridicide ya mobali na ye asta siko yaya na ye aya kote ya lobake leki na ye tolinga na biso bakongole dangua ku kongole dingua ku ndoki yango be eglise to pesa posa ko kote eglise te toko se refolse toko telema toko tumba biyo na moto yezo lobaki na tanga suka mingi balobana komone baza ya yete mamo langa bomi mabale bele si sef msi moi si osa wo divorce ko komate mobale ya mutu boete mamo langi kome le bana leo baza ba shege de ba deuxième bureau baza na libanda combien les banales le troisième bureau ma boma ma balle ma vanne rapide na ma balle na bango pe l'air wala tanga kala papa baza okipe malamu azana basse ne misa to repen si ses alites n'est stengama. Mais le Ba aboto likutu mobali ya mutu bandeko so ezakata mobali oyo bakabwai na mwasi eh pona nini mobali wana te Kevin wana lera boya ki mwana mamolo eh so boya ki mwasi ni andako pona nini te abimanga na ndako na ta 3 jours pamba yaya babi makati miso tuto pasana ba divorce ti koko ka mate na mobali soka mobali asali buso bebe mobali alingeto ka mate babi makabi mata il fallait ki ndenga linga ki mwana mwasi na sud africa te abi mata na ndaka ta mikolomi bale alala ka kuna te mwasi nga comprendre na mobali nanga sa kimaki nga yaya olali na mwasi ba tu butu pe encore nuit ya voyage ba mete na mawonga butu aya mati avion aye ko si sa mabonga na mwana mama olagi ai sangani maya ba tu misatu. Et pas le bandit qui est ça, le bakeni, moi si na boy, yabola, mbate, moi si si de fouille mon encore, talaba, comme on le bout, si la bon bang en zambé. Mais surtout, l'inimbo, quand même, on a soupassé ton monité. Toi, tu passes na congo, quand on a ma soumou. Ba pédé, ba l'exibienne, ba pasteur bandoki, ba pasteur bassin, soki, tu le vois, ba pasteur, ba na maman, l'angle, ba joli cana, pasteur ma bé, ba ne, ma sikatenda, ba maïki kalamba, bandoki, ba moutou, wana, la piste n'a pas frayé, je suis ndoki, et raison. Baba Moïse Mbie, alala mwana na bango wana wa Bali. Ma, nani nani masika tenda alala mwana na bango wana Bali. Babiki mula ba diversion na aja 12 na école déjà bazo kangai. Mama langi babia ko bomba sekelete. Azo kreke pona bana wana. Babi soki mama langi atinda ko tanga na potote. Po ami mwana bana ba lekai mobulu yena en va dernière na dernière nae. Toko loba bandoki pour fina bino ba bozo monde sa peuple passe. To lingi peuple congolais vivre ndenge ba bato so fini sur les autres vivre ndenge ba ngolais bazo vivre biso to mona ka passe ba pesa bino bonga mabonda tout fina bino ba ko pesa ka basi na bino na mibali na bino ba bali li bala 200000 no mona fete ya bongote fete ku tote ya mama sese za ya mama bobili ya dawa ezala bongote mi ya bana mobutu ba bala to mona bongote. Fete ya modeli nini ya mbonga masumu basala kate bokolika na mbonga mabonja mama abina bomeli batu ba mabala atiki ba veve atiki ba ofele bo isi ba fami ba mama msu ba kufa bana ba bakunda bango te po bango bandoki me mbino bonzi ma mobali ya mutu boko toko biso to sana likambute biso toko telemela bino timu boko sala a l'aise te toko sala soki chroniqueur avani emission ko sala zeta kote emission na bino atindi ki biso sto kamati toko tika bino boko sala ka l'aise mobali wana e mupende wana ya escro ya Ervin soki Ervin. Oh, quel peuple! Yoko bondoki yane azote ya pa manipile ba tu neglise déjà ba préparé le rôle ba kenaki nuit na bango de noce na bango le ba kozonga oko ka passe mana mbali wana iskwa kombe kote yao kala mi peta komi medse eh ya ye kombe tata nango ba tonga eh atala medicine te boke ba eh ba medse ya kongo bota la garçon na kota medicine te ako bo mabatu ay nzambi tata nzambi mboka wana kongo pisa nga mote mapasi vraiment ba pasteur hein. Boaba ntoki même passé il rola so il rola ntoki nani wana yo muto benye mariage wana lobali kambuto yoka soko lobili kambute bazo finga même président de la république du Kola Bouzo ba poza li passer na ye poza li marraine ya mona na ye président de la république azo mona passe ko finga makawa na ba ba mission mboka wana tozo ba kabila ki ne topi tonga mboka na ndenga malamu na yo pe musho za pembeni pende ya passer o pe si visa ki toko apo le kola zali nyesi na yo ndeko mama ola ki passer rola ale obani so ko chuchuter mobali na ye wana
babika na le mariage na bango mugalu soyi mugalu soyi nani akeko kangaye a iskoka ke mbongo garçon a sa frappeur tu mobali bango ni tato yo mona mutum ni kan sa toboga o bana basaka na ngona na ba fort na biso na poto abanda ko baleki na nga sa bien muto so sala mabe basinga ki yesu na mobali abato don ba divorce te papa tondi makalibala o e bana na teto ko ndima Tony Maralibala, oui, divorce, ça fait une comme autre, ça fait une bande, comme Izoua. Mais on a un divorce, c'était au Kondimayangote. Moi, je suis un fils d'Afrique, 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 je suis un fils Awanga nina mwana na ye likola kene ko China mbongo ya mabonjo ya mama olangi ba millionaire. Yana ya te mutumu nene yoko safari na mikate ya feti. Ye wana azo bimazo lobake leki na ye azabie babo ebwe to suteni ye boko suteni na miegisi na mina bandoki. Peto emi ke mingi bazo longo na likambo bata im i si fem si. Moti kate mo mima kuna bo mime ya bandoki boko si ya na kukufa. One ze eglisi te. Oh, moni boy, moi je m'en mutu mon zibo, boye, mon zibo, konji, et pourquoi ne l'engue moi, nabino, à moi, ça balakate. Vraiment, mon tout ma millionnaire. Moi si docteur, à tanga méchant, ça libale, les athétines avec 36 ans, balate. À celle qui n'douma, titi, abomi libale, à nema, sikatenda. Aye pas Moïse imbi, balali, aye m'douma. Ma condition, c'est que je suis là. Si je suis mobile, je ne sais pas si je gigolo, tombé dans ma boko ya moi ya bango moni mbongo na famille na ye na ba mama na ba tata na ba ndeko na ye ba koti na kati. So moi ça si d'Afrique bosuki. Alors bien ça na besoin mobile, wana te pa mobile ça est déjà mais a fouta ne ba nyongo ba zoaki. Ezali mbongo si d'Afrique, si d'Afrique ça le ko la photo. To zo ka ba crédit et longo. Ozo ki ba mbongo ba tu, azong sa so azong si ba nyongo ba tu. Moi c'est ba to ko fana ni ba ça a sali divorce ici. Asana ba âge combien 40 ans, 36 ans, 30 ans, 28 ans, mbali moko mikanda tu ya mayuya, grand frappeur. Na moutou ke sa na preuve ba yeko tombo la moutou ka pona nini, moutou ka na ye afuta kate, inani asala kate, asape medse te sa moutou yo, ah nzambi nanga. Bande wona ke mousika te na tiki bino, soko lingyo landango la ne pa mari loko do, ndo de ya poto e sa yako yinda, kongo e sa yako yinda na ba siti, ba tomo kota ba siti, tende moko ye bate. Biso tozo tinde la bino na ba ojo po bo ye bango kota na sitio mona ndenge to telemeli mona mamo la kitoko telemela bango tozo pe na bezo akubo na mobali yango te pa mobali yango nyo kola ye ayi ba bango ba mbongo na nyo so to ba yiba ki pe biso na mabonje sila me afuta nde ba nyongo biso tozo telemela po afuta nde ba nyongo ya mwasi ona zibai mama ya bana na ye mwasi pa zimbabwe lo bi afundi na Interpol a defi mbongo ba na falala ba 100,000 ya mwasi ona zimbabwe Aza maman mukolo a 50 ans, maman mousou bazo ba bango ba min bango ba ki parate ba lingana bango ba na miki. Sikoyo, ape a defi mbongo na ye kozong se komi mindondo. Oso mwona mouta sali mariage lelo, lobi kuna tinde li mwosa zimamwen mbongo na bu 5,000. Ase li maman ba ane 7,000. Azi mbongo wana ape. Don mbongo ba fite bango nui de nos ya mariage. Mnyo tuto laka mwona mwola nga zon zima. Mariage a tembe, nzamba zo koi sabino. Bandoki. Na tiki bino bandeko, landa ngwe pa ya media aligne. Marie-Laure Mwaka, omo nango, nandenge ba tata moko ya député, soki komone, soki nani, Eric azo skote la bango na bouzo ba moutoka mere, mouyibi, otiki Canada ke na poto, na kisasa ke oke ne ko yiba bombo me la biso fati, ba timbe li mene ba tse kamere na bolo kwa bi, mama Denise ke nani, mama Denise ke yota mama kamere, mama kamere sa mama mukolo, soka le limo ane mama Denise robo ya ta, na si na respect ke ne ko tala eh, e bongo awa, ta mwema makene ko tala mama Denise mama Denise ko bengane ta ko linga moto nyoso so nde mama Denise ko tala mwasi ak mama kamera za mama mukolo benga ki ya lebi mama ya ka na za na bezo na yo aza mwana ko boya ta akiko yo kamera te tsuka bimisi kamera na boloko kamera sa futi biso 50,000 kamera futi 50,000 tena na beti boloko ta ko bimana ko ngote le babiso ba migoto zata to ko tele melango manzanza manzanza lokola bino mama na mama olangi to ko tila bino manzanza bozo bo mabiso to ko na ba maladi to zi ba poison ba mbasu likona bino mibale ya mobulu basa bandoki ko yo ça va couper la batou maman les coups fina poto na Congo partout photo terre mais la moto s'est révoltée nous sommes ma femme légitime toi tu m'as pété dans le monde qu'on a mis nos masses au bandoki qu'on sera ma mi bali à batou qu'on bébé ça mais si là tu m'as divorcé
Tu vas divorcer, tu vas arracher, tu vas aller à Moutou, tu vas payer au thé, tu vas te maman, tu vas aller à Moutou, tu vas aller à maman, tu vas aller à Moutou, famille est carbone, papa na yondoki, maman na yondoki, mobile na yondoki, mobile à Warakobala été, mobile à Zingari Kobala été, maman l'anguana, pèse à ma bijou, il a ma soum. Oh, soit moi, na yako bala mobile à Moutou, non à divorcer, bonjour, cousin à ma boma, mais je mets les maratés, mais c'est pas la seule wifi à 24 heures, 24 heures. Toro sala kaso to fandi boye lika musete to zongeli makamwana mamo langi boko pe mate nande kona mutum nene lokwa toboga na chiki bino bon bisu bisu tala ko na mijo na gangi na yoki mo li pasola bi balo kula ba singa kona pema na fete na ko bina bien na Noel po balinga iba bo mangana kufa bolie ya bino boko lia musuli na bino boko mela makila na bino oya mike boko kwaki boko kufa maman na wewe bona nionde na kubini la bino na ko komisa Yesu na batelinga na liwa na kindoki na bino bosana ngo ba kongole to lito klongola ba ti valeur to tia bana na nzambe to tambola na bosembo peuple mabe so komini kamba kongola yibi ndeko na yo ta sœur ta enfant et ta sœur avec bozo bo mabiso bo sungwa na mabe avant to songa ba sœur na ba frère mabe longwa nan to ko karese masumuta. Avant de faire ma sœur, il faut ma belle si là. Il faut que je me fasse ma sœur, ma frère. Moi, ça suis africain, je suis Ndoki, Nkoba, Libata, Congolais, Ngwaku. Kabila, il y a Congolais. Il y a des Congolais qui sont Félix, il y a des Congolais qui sont Congolais, tellement que tout le monde le quoi la mongofier, ce mongofier, ce mongoni, mongo, ben la mongofier, mongolifier, talé longi, au col n'a pas ma bonza, moussou si yon a bana maman langi, a bala moi sa mundele, a qui maman sa mundele na, oh lolo, maman langi, oh, ana chasite, oh, bala soumouna malonga zate, ouh, hey, ma oua, na tchiki bino mankana, bisou. Ah ouais, kake petit. C'est qui a vie du public est bandi. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Nassi Tessaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et cela d'ama. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et ce talent. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Abidi Bibi. Et sous la dame Afrique, Amérique, oh Europe, Asia. Comment Avini Pibi. Yeah. Tiko naga, nasa, kouye biso. Tiko naga, kilema, tuki neko. Koutala na biso, Avini Pibi. Tiko naga, kou, kilema, tuki ne. Parce que le nom de kou, il s'en défend. Parce que le nom de kou, tout côté pela. Je m'en coupe, on y a pu nega, Avini Pibi. Et bien d'accord, parmi si c'est pas comédien, c'est qu'on commence. Avidi Pibi, Didier Masuki. Avidi Pibi, chez Didier Masuki. Avidi Pibi, Didier Masuki. Avidi Pibi.